Mbote na bino bandeko, eza wa ngai mama Henriette Kilumbu Shembo. Natelemi lisusu lelo mpona kolakisa elubu na biso ya matembele. Matembele na biso eza kaka ya kokalinga, eza matembele moko simple, eza ya kotia biloko mingi mingi te. Botala, tobandi. Avant kobanda, tosukolaka maboko. Nasi nasukolaki maboko, nasi napreparaki matembele na ngai. Nazolakisa bino biloko. Matembele yango oyo omoni, matembele oyo tozolamba yango euti straight bilanga. Eza matembele moko eza nanu bio, bio, bio. Yango so bomoni mpe basinga nango. Yango ifo na présenter bino eloko nazolamba. Na kati ya matembele na biso, tokotia mbisi oyo. Mbisi oyo babengaka yango mbisi moko mikebuka. Nayebi mingi bato mosusu bautaka Kinshasa bayebaka yango mingi te. Bato bauta Lubumbashi, Bukavu bayebi mbisi oyo babengaka yango mikebuka. Nasi natiaki yango na mai, elalaki depuis lobi. Natiaki yango na frigo, nabimisi yango, eza pete. Mikebuka oyo ezalaka mbisi moko ya makasi. Ebongi kotia yango na mai butumba, oyoka soki elembi na monoko, mpo eza bien te. Moto soki azolia, azokata yango lokola mokwa, mpo ezalaka makasi mpenza. Tokotia mungwa na matembe na biso. Matembe na biso, tokotia ai na matembe na biso, tokotia matungulu. Mafuta na biso yango wana, mafuta na biso tokotia yango wana. Na présenter bino deja matembele yango oyo tozona, tosokolaki, tokomi sikoyo. Yango oyo ezali awa na kati ya matembele na biso. Azalaki na kotia mwa matungulu, kotia matungulu moke na kati ya matembele na biso. Azalaki na kotia ai, ai yango wana. Na kotia mingi te, mpo soki ai mpe eleki, ezalaka bien te. Bien sûr, ai ezasala makambo mingi. Na kati ya matembele na biso, nakotia mungwa yango wana. Soki ekoki te, nakoya su komeka yango. Na kati ya matembe na biso, tokotia nini? Mikebuka. Mikebuka na biso yango wana. Kotia yango na moto, napelisi moto, kotia yango na moto. Matembe na biso yango wana. Na kati ya matembe na biso, tokotia nini? Mafuta moke. Bandeko, mafuta eza bien te, tokomesure mafuta moke mpo tozokalinga yango, eza kaka moke. Yango oyo matembe na biso, yango oyo tozobalela matembe na biso. Oyo wana alakisaki bino wana eza ya matiti, ezalaki deja bio, ezalaki deja ya bilanga. Ndenge basalaki yango, ndenge biso awa nizala na mpasi ya ndunda, so matembele ebimi mwa ebele boye, nabukaka yango. Soki obuki, osokoli yango bien, odongoli yango bien. Ntango odongoli yango bien, ozwi, otia yango na congélateur. Mokolo kolinga kolamba, ozwi, otokisi yango avant, osokoli yango kitoko, otokisi yango kaka moke. Ntango otokisa moke, change couleur, otia yango na congélateur. Mokolo kolinga kolamba, mbala moko olambi yango. Yango tozobalela matembele na biso. Ozomona biso abengi mikebuka. Omoni esa ekeseni babiso mosusu oyo, babisi mosusu oyo bato mosusu bayebaka yebaka. Yango wana biso matembele yango ekomona yango te, mpo matembele ya bilanga tosalaki yango deja. Omoni yango eza na mai te, ezali kaka nazokalinga yango, nazokalinga yango. Bandeko na ngai, biloko mosusu te kaka kolambaka. Totikanga matembele. Biloko mosusu eza te kaka kolambaka, kotia biloko ebele, otia batangausi, otia bamuscade te. Heure moko fo koliaka mpe heure moko ozolia naturel. Oyo eza mpenza naturel, ezoliama mpenza naturel, eza te kaka heure nyonso. Mpe na ntango oyo mpe matembele yango ezosala, bandeko, tozoprofite kopesa mbote na baninga na biso. Naprofite kopesa mbote na Nadine Bola, naprofite mbote kopesa mbote na Papi Bola, naprofite mbote kopesa mbote na Vieli News, naprofite kopesa mbote na papa Zoro Mabia na mwasi na Cheval Blanc, Ami Makakala, Anne-Marie, Anne-Marie Lwendu. Napesi mbote na bandeko na ngai nyonso, famille na ngai mobimba, bamama. Toyekola kolamba, ezali te kaka heure nyonso kaka biloko kaka ya boye. Oyo totyaka mafuta, oyo totyaka mingi, totyaka pilipili. Yango oyo matembele na ngai, na kotya pilipili te. Soki olingi kotya pilipili mobesu, okoki kotya pilipili mobesu na kati yango. Oyebeba te, okotya pilipili mobesu. Yango na kotya pilipili mobesu te, po awa na ndako na ngai bakoki kopasola matembele na bana. Soki ezalaki ya nga moko, na ngai kotyango pilipili. Soki Ekoti ekoti bien te. Tobakisa mwa mino, tobakisa mwa mino wana na komikana eleka te. Kalinga bomoni yango simple. Tomate yango natia tomate te, mpona tomate te sebeli topesanga lokola babeli ebeli. Nazopresente ngo esenga eza mpenza vert. Nazopresente bino aye matembele na ngai, botala yango wana bino yango te. Nazopresente yango. Matembele yango wana kitoko, yango wana eza na couleur ya kitoko, ebimi vert biso na mikebuka. Tokolia yango na fufu. Merci, bye. Boni abonné, bokota kota na chaîne na nga. Bye.